Luka ya ba ah ya na nga. Ya na yo okopesa mpe yano moko. Tika. Ba ya yango ekufi. Oh, oui, Ranson te ke ya no. Te pardon. S'il te plaît. Te jamais. Ah, ngam na wana kotanga komba mutu wana. Na vie na nga. Jamais dans ma vie. Jamais. Wana. Jamais na kotanga ngo te. Na kotanga ngo te. Ah, tuna mamba BCBG. Aa na bato balobela makambo na ye balobela. Nga mpe na kotanga. Analyse kama loyo langi. Alongba wana. Ya finga nga te ese nga mpe nabona kozala na likwanza nga pacho refi yamona nga na soni bene sabana no mvie ye mpe na nga nakolinga ye nga na basi oyo nalinga nakolinga mwasi alingi mabe ndenge wana alongwa wana afinga nga na kanda na ye mabe afinga ngai nayebi okangisa bato nakokangisa papa nga pacho refi nasalaka mosala na ngai mpo na gagner du pain pour mes enfants bakende bien, mais ye mpe nasala émission afinga ngai, eza injure, c'est diffamation. Ah, yo tenga na ba Sam Kazadi. Sam Kazadi nga na fana na tini benga na chéri na ko benga na chéri. Anda cameraman na ngati. Ah, azaka cameraman na ngati. Ah. Totangelaka bato wana te ba Sam Kazadi. Ba Sam Kazadi wana ba dimi ba di ba léger. Pas tu refi to sola lelo to te. Makambo nga la brûler bango brûler ngo na te. Bango ba travailler nanu. Ye ne bato to ba mokili mobemoni mpe aza ne fitol. Bato to bamoni na fitol. Mais pas tu refi pe na danse. Papa chéri kina. Wa danse sika. Foinga foinga. Foinga foinga foinga. Wana danse na yo moko opesi na orchestre. Foinga danse na pesi na orchestre. Wana yo moko to nga moko pe pachere fi foinga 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 danse nyonso eza koluka poto te. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Merci beaucoup na bandeko nyonso ya mesana kolanda biso na 3W Congo France, site oyo epesaka bino baactualité, site oyo toya koloba mamba solo. Totikala na site moko na Afrique, na monde entier, eza Congo France. Merci na boss na nga Jodi Lipumba oyo amesana kopesa nga confiance, l'artiste Muna le roi de Makembese. Nakobosana te mami Emili Nzemba motema tous pepele ya mbetolo. Nakobosana te Malolo le risque ya Kongolia bomesana ye Coca-Cola mama asilaka te. Nakobosana te ve na ngai bazobenge demi die babi mwana poto solo somba lupango na kini tia bato bazosala balobi Arija na demi die bomesana na ye Arija na demi die Fanny Bongende de poupée de Paris, vraiment motema ya bienvenu yanga na kati ya France wana. Lelo tozoswa na Pacho RFI, mwana moteke te toyebi te. Pacho RFI alongwe na ye kotaki journaliste, akomi toyebi te soki akomi nani, akomi nde bato bazobenga mikolo ya mosusu akomi o nga akomi na nga attaché de presse, mosusu akomi o nga akomi na nga boye. Bonjour Pacho RFI. Bonjour Congo France, bonjour Mouna, bonjour à José Dipumba, la PC Mbote, bon après-midi. Boni ba santé banka. Banka à merveille, banka qui est très bien, puis na moni quand même. Malgré moi ba départ, mais non, il n'y a pas de départ chez moi. Il n'y a pas de départ. Il y a des incompétents, des impolis. Côté là, on va faire bana aura te bana étoile. Moi j'ai de l'étoile, moi j'ai une étoile. Naza na vision na provision. Il faut nazala entouré na bato baza poli mpe baza na patience mpo bakota na chemin de la gloire. Yango moni lelo na coiffure oyo mpona olansaki no Wenge BCBG makambo papa chéri puissance. Lelo baabonné ya bafanatique ya Salvatore de la Patria souverain premier bin Adam Mamoto Mpamba puissance bazo s'abonner massivement. Depuis nakomi kolobela makambo ya BCBG, nazalaki na 2500 abonnés, mais lelo nakomi nazo nager déjà na ba nakokende ba 7700 abonnés. Ça veut dire que baabonné ya BCBG baye mpena. Donc succès ya yo moko te, mais succès ya BCBG. Ouais, papa chéri puissance, papa chéri puissance, parce que Salvatore de la Patrie ya moto Mpamba puissance, nga naza leki oyo aye nakoli na maboko na ye, azwi nga mwana moke ti nakomi papa, nakomi na bana, naza reconnaissant na ye, c'est ça. Ouais, ave nanga Furi Mebele eza vraiment na kati ya France wana. Furi Mebele eza ve oyo asololaka na baleki ne kitoko, papa oyo alesaka bana na conseil, alesaka bana mpe na moke. Furi Mebele eza na kati ya France wana, apesi ye mbotelema ya part ya Alain Pindi. Pacho RFI, lelo tozosolola vraiment ba news ebele ya kosolola na yo. Lelo tomoni papa chéri Ibraton oyo aza furi na bino te, papa chéri azobeti na salle oyo monene oyo ezosala succès na Kinia, eza mpona nini? Ke aza na bana ebele. Naza au courant nango te parce que moi ici je parle seulement de Papa Chéri. JB Mpiana, nalobela BCBG, patron ayebisi nga nano teke non, tu vas dire ça, tu vas dire ça. Tu sais que eza ye moko moto azoleka. Bon, je sais pas, patron ayebisi nga, apesi nga na idéologie na ye te mokolo. Po azoyemba banzembo ya Papa Chéri na barep na ye. Parce que asanti que puissance eyali, asanti que makambo eza na BCBG, parce que mokolo c'est pas n'importe qui, c'est le président Wenge, patron ya ministère tout ya Wenge. Alakisa bango koyemba, c'est Papa Chéri. Sans voix na ye na disque, album ekotekama te. Soki bamakambo botuna bapacho, tuna bavila ososango, tuna bafanfa longo baage, tuna bapape te omokende la partage motema Christelle Ngoma, la patronne, bambwika banseya. Ya mabe te ke Ibrator, ndenge awuti place awutaki, azalaki par rapport na ya mabe te ya par rapport azalaki place awutaki pa Fabrigas, awuti pa Koffi Olomide, mama bu akoyi pa Papa Chéri, akomobeta banzembo ya Papa Chéri, kolobela mama Papa Chéri. Take pa Chéri fi oza wana, okoka te te topekisa ye. Nga nakataka te. Nga nayebisi yo nanu, prese ayebisi nga makambo ya Ibrator te. Nazomona kaka osala makambo ya prese, mais nanu mpena na kati ya royaume nazwi non ordre te. Patron aloba na ngaki non, maintenant topousse. Mais nga mpena uniquement oyo naza awa, je parle de Wenge BCBG, le souverain premier bin Adam Moto Pamba puissance, mpe na ye moko Papa Chéri. Papa Chéri filo, tokobenga yo ozali attaché de presse ya Papa Chéri to tokobenga oza porte parole ya Papa Chéri? Naza porte parole te, nazali leki ya Papa Chéri. Naza na encadrement na ye mpe nazolanda vision na provision na ye oyo quand même mpe apesi nga. Apesi nga: avant tu étais comme ça, mais maintenant il faut changer, c'est ça. Nde lelo tomoni Ferre Gola, pa Chéri, okopesa analyse. Lelo tomoni Ferre Gola na kati ya Kenya, ako kobeta émission monene, bayambi ye, batuni ye bagrand oyo bazosala fierté na kati ya Congo. Tomoni atangi Papa Chéri, atangi président Werrason, atangi Fally Ipupa. Batuni ye Koffi Olomide, mais aéchappe yango, aboya bikombo wana eza esila kala. Atake pa Chéri fille, analyse nini okosala pour toi? Ouais, le padre mwana suka Wenge ya comprendre que non, musique eza Papa Chéri, tel point ayaka na concert ya mokulu jour ya 50 ans clôture ya Salvateur de la patrie ya Mboto Pamba puissance, esclave de Dieu, l'Éternel mon berger. Papa Chéri atikelaki ye trône ya royaume pour asamiser, aglorifie basaint, ayemba na banzembo, basala bavocal na ba 7e ciel, akenda au-delà. Yango akumisaki. Charismatique. Alors taka charisme, atika royaume, akita na se ya royaume na tribune, abini. Tu sens que ça veut dire que non, eza aza na chemin de la gloire. Komo yango nalobi kaka komona, kasi mboka na biso tokokende, bamusicien na biso libanda na mboka mopaya batangi oyo, bamusicien mosusu otangi, bamusicien mosusu ocritique, obi te, nayebi ye te, esi asilaka. Naza pena na ntango na te nga mpo tuni mamba mokulu otangelanga bagrimace awa te. Nga nabetaka masolo bamusicien bagrimacer te. Na bato sikoyo balobaka Ferre Gola aza complexe, akotanga nkombo afali te, atangi nkombo afali, okoloba nini? Te, Fally aza poli envers mokulu, aloba mabe ya Papa Chéri. Ferre Gola moto atangi nkombo na abimako, atangi bagrand, alobi moto azosala fierté ya Congo, atangi JB mpe atangi mpe Fally Ipupa na kati. Analyse yango komona bato balobaka Ferre Gola azalaka, batangaka nkombo ne te, mais atangi sikoyo nkombo na ye. Nabi Muna Makembese. Le roi de Makembese. Le roi de Makembese. Nga mpena nde naza awa mpena, pardon, tocontinue makambo ya BCBG, esala mwa bien. Tete de journaliste, natuni yo, oza nani ya Papa Chéri? Obi te oza journaliste, oza yo oza leka Papa Chéri. Nga kolobi pa Chéri fi journaliste, yango natuni analyse, tozosola, tozobeta masolo. Nalobi eza mambo affaire awa, okokende nga tuna bango bosali boye. Non, tocontinue makambo ya BCBG, ça sera mieux. Boni santé ya pepe ya orchestre ya Papa Chéri? Ouais, santé eza merveille. Mokulu bankulu Papa Chéri bin Adam Moto Pamba puissance autaki na Malawi na concert ya VIP, ezalaki tout feu tout flamme. Il a scandalisé la ville, il a scandalisé République ya Malawi. Même baautorité bazalaki na kati, bazalaki mpena na émotionné de voir Papa Chéri, mokonzi ya bayoji. Papa Chéri album te. Banzembo ya Fête de l'amour, ayembi ba Fête de l'amour, abeti BS Odegen, ake na au-delà na nzembo lokola basenti touché baezau, bato basentiki na mokolo puissance mpe annoncé bango ke dans quelques heures, dans quelques mois, bazovivre balle des matchs, album le mieux attendu na monde. Mpe yango naosenga na bavrai vrai to ya Papa Chéri okomi nayebi alingaka mpe na mokulu mpe alingaka la bonne musique, okata suki oyo babenga yango balle de match, suki oyo. Donc moto nyonso akata suki. Ouais, carré, le vrai vrai Salvatore. Pa Chéri fi, bato mosusu balobaka Papa Chéri album te, mais bavoyage ebele bomona Afrique d'ici, Papa Chéri abimi boye, akoti boye, akoti boye, eza dia quoi? Bon, Mukulu a travaillé dur, hein. Mukulu a travaillé dur. Papa Chéri, il a beaucoup travaillé dur. Bavoyage akende na baproducteur to ye moko. Asala bachaîne d'œuvre. Yo ozomona papa chéri yango lokola mission ya lelo beni yaza mbiaka ti mokonzi ya bawenge. Papa chéri azoyemba na bamisien mosusu de papa oyemba mata na podiumomona bamisien mosusu akoproduit concert ye moko, mais papa chéri moni concert mokolo abeta na Poto, na Paris, oyo bata Varese na Paris Saint Germain. Papa bakitisa fol misien moko na podium, kita nano wana ozona kere ozoyemba mabe. Mokolo atikala, papa chéri atikala wana. Oh, misien wana yanga natanga komona ete misien bagrimace wana. Kasi yo moto ozalaka. Papa mayebisa kitako, papa ozobimisa organe. Oh, nomona mokulu, bomona mokulu yango bashe mokulu akota grand hôtel lingala, abongisa na musique ya bato. Wana ntango babengisaka ye pa camarade. Maisha Park esala mokulu bino akenda na jour ya Maisha Park, babengisi ye na grand hôtel, leader na bavoix moko mabe. Mokulu amata boye, musique échange mo applaudisaka. Mokulu mpe bato mosusu bazolela bayi papa chéri, papa chéri aza grand, papa chéri, papa Oyemba 2 ans na ye, papa Oyemba na nzembo ya suka bayemba bango baye na album ne papa mpe abeta na nini na oshu wana, mais papa chéri abetaki te. Tozalaki wana te. Papa chéri abetaki. Prese abengi nga: mwana moteketa, oza wapi? Yaka rapidement na Belleville. Nayaki na Belleville, tosali route ensemble na Charisme, tokomi ti na kati ya cathédrale oyo ezalaki na nini, ezala nini? Bato bandozela papa chéri bango live. Na paroisse Saint Joseph wana. Bato bandozela bamona papa chéri live na scène, ma bayoka nzembo oyo bayembaka na papa Wemba na scène. Sikoyo wana couleur Madiakoko etondi. Charisme asalaki marche, papa chéri akita wana bien, bakosemi na bayoshi, apesa alakisaki bina amour epe beaucoup. Baleader ebele bagangaka baya te, prise na kati ya paroisse. Bato mosusu bazelaki nde ya siko na kati concert. Fallait abeta normalement. Contrat mpe ya Malawi yaki vite fait. Talaka contrôle eza présidentiel, talaka banozela Charisme, fallait Charisme. Anuso papa chéri aboye ne kobima, papa chéri boye. Aboyani. Aboya oyo obeta wana, atalaka bango bawelaka mbongo, bapesi ye cachet te, oyo obeta. Te, omoni Charisme ezali jour Keser akufa, le seul leader apia 5000 papa eza JB Mpiana. Bamosusu baya na bagrimace, mais mokolo ya mpena apeta 5 cha bapolémique esala. Cardozo mpe, Cardozo mpe 5000 yebisanga na banani na bafamille Kesele baza wana, bakoma na kati ya bakaye na bango kuna, balivre don na bango, mesani apesa mbongo kuna koleka JB. Papa chéri, tosolola vraiment, tozosolola na yo papa chéri. Kalami te, toyokaki banews ebimi ya papa chéri Canada, States, mais pour tomoni oka calendrier change, papa chéri, tomoni ka na Kin des fois bakeba bamusicien bema Canada après States, voyage change to eza kaka bato nde balobaka kaka te na calendrier ezalaki nango te, bilobaloba kaka. Charismatique, papa chéri, esclave de Dieu, aza na calendrier eza plus eza très chargé. Charisme fa beta na Australie, fa beta na Paris, Canada, mpe na contrat mo na Amérique kote kuna, bastratégie tout baorchestre. Bavoyage yango ebanda kala ya depuis bazolobaka, mais tokende tokeste. Omoni, tovivre na jalousie, tovivre mpe na bafitole, bastratégie ya mouvement, tokodénonce yango tout te. Yoyebi teke bato mosusu mpenake mosala na bango te, bayebaka nango oyemba te, bango bafandaka wana mpona kobengaka na baambassade kuna, bafinaka finaka bato. Omoni te omoni bafina musicien moko te, omona te bafina musicien fala beta Olympia na ye, fala beta Olympia. Héritier. Te, musicien fala beta ake États-Unis, oyebi te. Nayebi ya musicien ya 5e génération fala beta. Bafitole kaka babima, bakenda kokosela makambo mpo badimle moto ana gloire na ye, mona bato aoluka fine, faut to réfléchir. Oyebaka mpe héritier aza na gloire na ye. Baza na gloire, amona bato aluka vi na ye, azoganye mpe mpona lisa famille na ye. Est-ce que orchestre loka papa chéri, moto akokotama na kati ya nia influence te, papa chéri? Bato bakoka te, mokulu apuissant, mais na ndenge ya par rapport, faut ozala mpe distrait. Bato balobaka lobaka, tosalasala rien. Po bamisa papa chéri, bato bazolela bamisa papa chéri, balekaka TV te, tomona bango bacirculation te, tomona bango baboîte te, donc. Bamusicien, nazoloba na bino, boleka batv. Mosaka azoleka, ngai nazoleka, bino mpe boleka batv, baza na besoin visibilité. Namona Jacques chef d'état major alekaki na. Bamusicien mosusu batuna pa chéri, aloba so ye nani? Ngai naza leka papa chéri puissance. Bamusicien fo baleka batelévision, fo baleka, baloba, parce moni balle de match. Amona pa chéri fa azoloba neleka na TV. Eza mot d'ordre. Oloba na bango nyonso, oloba fo loba bango nyonso telema Rio fo leka nani, fo leka eloko oloba. Nani mona osala émission na journaliste d'état? Ouais. Journaliste leta pe tango oloba. Zela na osala émission na journaliste auprès de papa chéri, orchestre BCBG ezali patrimoine national. Yango biso toloba. Na ba question. Il faut ba question moko ezala un peu et blessé bato na banda. Te blessé bato tozoloba. Sala on lokola yo ezali no un vrai cameraman pour filmer. Non, na lobi siko na bino na lobi ke pas tu as na lobi. Eza ba Rio. Obengi na Rio. Aza grand chanteur, moto atiaka Papa Rio. Papa Rio. Papa Rio. Tomona bavie na biso babogi babisi baza ebele na groupe ya papa chéri oyo balekaka écran te. Yango tolobi sikoyo. Na alekaka écran te. Ebele baza balekaka te. Jean alekaka te, tomonaka mpe Jean, tomonaka moto alekaka kutu mingi ezalaka Jean te, ekozala Jean te na Seguin. Baoyo nyonso batikali balekaka. Seguin Mignon alekaka. C'est le chef du gouvernement. Il faut aleka parce que ye moto asimbi makambo tu ya orchestre. Makambo tu etali baadministration, makambo etali makambo ebele ya papa chéri, il faut Mignon azala wana. Seguin soki akiti eza scandale, moto alekisi wana boulevard. Mosusu mpe tomona wana baboite, omona okobeta mpe. Naosenga na bafuse, naobenga bapajo, bakwado, kwado boleka baécran. Achuda mpe namoni alekaki te. Achuda alekaka te, Achuda alekaka te. Alobela nzembo nini? Bolonga Charlo, Bolonga Charlo eza nani? Bolonga Charlo eza nani? Ya Achuda aleka na te, alobela ngo. Koleka mbala moko kolekaka soki tomona bamesia Wata baleki, bamesia Fally baleki, bamesia ya Werrason nde baleka. Tomona banicodème bazoleka, azosala promotion orchestre na bango. Seguin alekaka, chante monsieur chef d'état major Kalukemba international. Kaluji alekaki déjà baémission, ascandalisé ville. Tomoni mpe Kaluji barefoulé, tomona. Kaluji nana orefle Kaluji aza na puissance, papa chéri Kayen atama na Kayen. Bapanzi mpe Kayen yango. Ezali bapanzi yango ndeni? Bapanzi Kayen ya Kaluji awa, bapanzaki. Napanzaki. Tokaki bafito. Nani yanga alobi? Ebimaki awa. Nani moto alobi yango? Ntanga komoni nani? Kayen eza aosekle na Kayen. Animateur na biso mpe nani, Jean te, bapanzaki kar na ye. Te, jeta misine ezalaki nde mundunda komposaki, mais esimba te. Bafose bizongaki na papa chéri na puissance nesi azongisa mobimba. Ouais, c'est pas pareil. BCBG, c'est la compétence. Ma champion Makumba, soit bango, champion Makumba, soit bango. Alors soit Baprogramme eza ndenge nini, papa chéri? Tosola programme ya papa chéri, tomona banderole emati ebele, papa chéri, papa chéri. Ouais, les 16, Salvatore de la Patrie ya Moto Pamba. Sika mpe yo moko. Puissance, papa chéri aozala na concert na kati ya Malebotel na Kitambo. Badéputé, basénateur, bahomme d'affaires, femme d'affaires, bino bavrai vrai de Salvatore, bozala l'air 18 heures déjà, bino to babougie ya pembe, kata suki oyo elakisa bino bademante ya réussite. Pacho refi mpe na ye na danse papa chéri kina. Wana danse ya sika. Fwenga fwe fwenga fwenga fwe. Wana danse na yo moko opesi na orchestre. Fwenga danse na pesi na orchestre. Wana yo moko. Nga moko mpe Pacho refi, fwenga fwe fwenga fwe. Nyonso eza koluka poto te. Non. Babi papa chéri, babi yo na bibika pinga ndeti bozowela ndeti banzela poto. Non. Bamoni okoma kotala polémique. Polémique te, nalobi question, baquestion ezali nde bamosusu bazoloba Pacho Refi, Pacho Refi amopesa, opesi danse, opesi na cri, yo moko olobeli papa chéri ya nao. Mais non, muna makembese bongisa émission, omoni bibi kapinga, tuna bibi kapinga o Pacho RFI guerrier. Banado. Mosaka guerrier, tozobunda. Oh, Fafa Longa abengi ngai bi RFI mikolo oyo coin ti coin moko te, papa chéri puissance aosakala te. Yo moko Edika Mina na Richard Mbui bafanda na baétats babi Pacho RFI, ba Célestine VIP, ba Pascal Yombe of Bank America, babi RFI na minute okangi mboka, coin ti coin moko te. Yo moko te na poto match mamoyi banobetama. Papa chéri, okangi mboka, coin ti coin, bamatch ebetami na poto. Papa chéri eki ya papa chéri na groupe ya Héritier Watanabe babetaki na bastaff ya Héritier Wata, babeti na poto. Bakendaki 4 4. 4 4. Papa chéri, so tolobi ma tozonga mpe na musique na biso awa, vraiment Papa chéri, na 5e génération ndenge ozomona ezokende to bazopotana, vraiment tolongoli bamikolo wana, tolongoli bango, totie bango à part, bana bazopotana, bazosimba bende na musique na biso. Ah. Ici, moi, je parle de Wenge BCBG, c'est la compétence. Atake Pacho Refa aza chroniqueur monene, atake Pacho Refa asala mambo ebele, Pacho Refa bayebi na bachaîne ebele, analyse moko opesa ya. Mona, mona. Zela okutana na bato na malise, bato na malise soko nini. Analyse moko ya na bino wana, baanalyse wana na okomisa mpe musicien moko, misi musicien moko. Zela nanu te, ya kokutana na bajournaliste na bino, baliaka bakwanga na badendo kuna. Bajournaliste nini? Oyo ya bino batiaka bafaux titre, bafingaka mokulu chaque jour. Okoyebisa bango baanalyse na bino, baquestion ndenge wana. Ero yambi ngai Pacho RFI, faut poser baquestion moko ya orchestre. Napesi yo programme: le 16 toza na Malebo, le 20 toza na Dibwa, c'est Aïcha la Malienne. Oswana mpe ezala leki no. Bato basali te, ndenge otangelanga bango, otangela bato basali te wana te, alongba wana yafinganga te. Ese nga mpe nabona kozala na likwanza nga Pacho RFI, yamona nga na soni bene sabana no envie ye mpe na nga nakolinga ye nga na basi oyo nalinga, nakolinga mwasi alingi mabe ndenge wana. Alongwa wana, afinga nga na kanda na ye mabe, afinga ngai. Nayebi okangisa bato. Nakokangisa papa nga Pacho RFI. Nasalaka mosala na ngai mpo na gagner du pain pour mes enfants bakende bien, mais ye mpe nasala émission, afinga ngai, eza injure, c'est diffamation. Yango na bacommentaire, moto moko atuni Pacho RFI, basi bazongisaka 3000 $ no na bacommentaire. Makambo eza na justice. Émission na kaka wana. Makambo eza na justice, makambo eza na justice. Ekomi makambo bacomposition oyo, botika, botika, bokende na famille, botika makambo. Pardon. Nano asenga pardon à moi, la vengeance, nga na kovenger, mais nga naotala, naza na makambo na nga oyo nazosala, c'est ça. Tika otangela nga bato bafingaka nga chaque jour, afingaka nga chaque jour, nasala eloko te, pamba kabo. Pacho RFI, tozosolola. Nga na banda kosala émission liboso na ye, nga naleki nano na succès, naleki nano na makambo. Msa atala ye kaka yaya mpe eza yango je asalaki oyo olanga asali je. Afanda mpe na banofinga nga, tala mwana komofinga nga. Msa adiembela bi, nadiembela kaka yaya, yaya na ngai mpe ya bandali lisusu abi te nadiembela. Asola mabe. Ezalaka. Asola mabe. Nga nasala baémission, nakumisa ye, mokongo mosusu nasala baémission na matia ye, mais namonaka mofinga nga kaka boye. Bato nyonso bafingaka ata omona bafingaka, esalaka ndeni? Bajournaliste ebele baboyaka Pacho RFI, Pacho RFI anga minene, Pacho RFI. Bato bafingaka nga baya bato mingi bazwa te. So otali bien, ya bato mpena bazwa te. Namona moto moko azofinga Osami Kasadi: Pacho RFI, Pacho RFI bamilako wana akosaka biloko boye, asalaka boye, ezala lokuta. Yo tanga nga basam Kazadi, Sam Kazadi, nga nafanda natini ebengela chéri wana, kobengela chéri andaki cameraman na nga te, azaka cameraman na nga. Totangelaka bato wana te, basam Kazadi, basam Kazadi wana badimi baléger. Pacho RFI, tosola lelo. Bango te, makambo nga na brila bango, babrila yango nano te. Bango batravaille nano ye nde bato to bamokili mobemoni mpe aza ne fitol, bato to bamoni na fitol. Pacho RFI, tosola. Talaka Willi Mushe, nabengaka 40 minutes, abi Pacho RFI emo bato bano réfléchir te na basam Kazi mpe bamofinga bato bolteke balafanya. Pacho RFI. Naza poids lourd, faut bazalaka na maximum de respect na biso. Omoni babiso ya Pacho RFI, bato faut bayaka mpa na biso, baya kozwa coaching ponga na composaka, nakocompose, napesa espace pour les millions. Tala bavie nango, bafani na poto, bapape to mokendi, baportugais mosha mokengi abenga na teme mosusu azocritique, akocritique oyo mpena abi oyo mpe kofingaka Pacho RFI. Ese nga portugais mokengi amonanga journée, le bâtonnier Théodore Mukendi babi bamisu baa banafanya. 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 Fani Bongende, nabosani te, Fani Bongende, la poupée de Paris, motema ya bienvenu yanga, vraiment napesi yo mbote na kati ya France wana. Nakobosana te, bazoloba kaka demi die, donc oyo alingi asponsoriser émission oyo, vraiment bango tia nkombo na ye, bande émission ebandi ntina suka, abenka boss na nga mbala moko, tosololi mama ndenge ezalaka kaka. Pacho RFI, tozokenda biso na koshite. Pacho RFI, lelo tomoni moko mpe ya bawenge oyo aza grand, bazalaki na bapapa chéri, bazalaki bango nyonso badidie Masela, lelo alingi atia na politique président Werrason Igwe tate. Pacho RFI, analyse okosala? Nani? Werrason Igwe anga atia na politique, analyse ndenge osala place? Longwa, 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 longwa wana, longwa. Te, eza question batuni yo, okopesa mpe nini? Omoni Werrason anga atia na nini na politique? Wana ekomi polémique. Ekomi polémique te, ya Pacho RFI, totuni question, wana eza polémique. Awa yambi nga na casquette ya BCBG. Bon, tokotuna question te, Pacho RFI, okopesa mpe liyano. Luka, luka, luka ya ba ya na nga. Ya na yo, okopesa mpe yano moko. Tika baya yango ekufi. Oh, Werrason teke ya no. Te, pardon, s'il te plaît. Te, jamais. Ah, nga monoko nanga ekotanga komba moto wana te na vie na nga, jamais dans ma vie, jamais, jamais nakotanga yango te, nakotanga yango te. Ah, tuna mamba BCBG, aya na bato balobela makambo na ye, balobela nga mpena nakotanga. Analyse kaka moke. Nakosala analyse. Nakosala nini? Te, s'il vous plaît. Eza kokima musique to eza yango kaka? Te, tika na ta wana te. Wana tana. Ana bato na ye balobelaka ye, bacontinue kolobela nga mpena, naza na ta wana te. Pacho RFI, tokomi na biso na suka vraiment émission na biso. Okotala bafanatike no, okoyebisa bango nini? Bafanatike ya Papa Chéri, bato balingaka bonne musique ya Papa Chéri. Papa Chéri kala mingi te state, Papa Chéri kala mingi te. Bato bazoloba album, vraiment tozela yango vraiment na mwa nini vraiment? Bon, BCBG album, c'est déjà esilaki. Papa Chéri azokende Poto après concert le 20, le 16 na kati ya magasin, le 20 na kati ya Bibwa. Après quelques heures azala déjà na niveau ya mikili mpona kosisa toujours baalbum, tokobimisa bafiche ya balle de match. Après ye wana bazocalcule bacontre ebele ezali na orchestre, baAustralie, baParis mpe ezali. Donc Wenge BCBG ezali grande entreprise na bandeko to batalaki mpe biso. So bamoniki tolobaki mo mabe, osikise biso, parce que mosala biso osalaka eza mosala moko yaka yo ofandi, bato mosusu bakomoloba mabe na yo, osali ye rien. Bato mosusu bazelaka po kaka ayebana. Bato bazelaka bino mobebana Ken Piana. Tika Ken. Te, bato Ken Piana, bato bazelaka bino, oyebi nde bosolola vraiment bongo. Bato mosusu bazela, bato mosusu bavandelaka bino, ma bavanda vraiment bi bato tofula bango, basola lisu, totala makambo ekobima. Bato bazelaka bino, mais yo moko oye, bato bazelaka bino. Te, Ken Piana, botika ye, Ken Piana fana na ye. Te, wana ve nanga makati nanga pito pale Ken Piana. Makambo na nga ndenge atelemaki. Namoni matelema vraiment bagrosse molire. Moninga Pacho RFI, napesi grosse molire félicitation. Namona balaki ya mpe bakozika wa, ifo babala mpe, ezala mpe bien, bakecha babala mpe po Nzambe apambola bango, parce que mosala tozosala eza mosala moko noble, eza mosala moko ya pasi, ya mosala moko ya bien, mais il faut bato babanda obala mpo bakota mpe na chemin de la gloire et osala mpe mwa bien quoi. Alors na bandeko to batalaki mpe biso, motoki mwa bacuki, balimbisa, mais eza kaka mosala na biso, eza kaka masolo ya baémission oyo, ndenge ya musique yango ekendaka na ndenge par rapport bato bafinganga Pacho RFI, na korépondre mpe bino te. Bozwaka bacuki kaka pambamba popema. Nga na beta loin, naotala mosika quoi. Mbote na ya na nga oso sango, bato basabone massivement na Banka Télévision, site na nga ndenge mona na 1 giga ya bafan na BCBG na Congo France mpe bato basabone. José Didi Pumba, Nzambe apambola yo. Que Dieu vous bénisse quoi. Na mosala oyo tozosala, namoni quand même mpe malgré bacombat, batrahison, mais quand même je vois évolution ya site. Merci. Oyo koleka wana. Nga azali mpe nga nalongwa te, nazalaka na formation, basalelanga papier, na regretter nde papier. Ndako na. José Didi Pumba aza motu na ngai, donc deux fois te kwati kwe moko te. Mbote ebele na champion Makumba Swaswa, bango maître Yuri Kalenga. Donc système eza okati suki, otiki mandefu mwa likolo. Apesi mbote ebele na prix Nobel Papi Kisombi, mbote ebele na VIP Pascal Yombe of Bank America, ouais. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandaki biso. Nazoloba kaka te, mwana aza moko, bébé J, bébé kitoko vraiment, bébé makambo vraiment. Ye wana babenge J Dipumba wana, baptisé na kombo ya Congo France, boss na nga José Dipumba, grand prêtre Dipumba. José Dipumba, le seul patron ya site asomba palais. Oyo asololaka mpe bien. Na palais na mbongo mpe na mosalo. Na mbongo mosalo, po ozala bongo vraiment, po mambo basite yango mpe koma loka mwa mokie site. Basite asali te, baza na ba 4 abonné, balingi kaka critique. Omona asali site na ye, Rolex asali site na ye, HF asali site, Rolex asali site, HF asali site. Omona bana ngo bakomosasa basite kaka bongo. Eza yango bien. Napesaka bango. Bazolelaka babosa, bazofuta ata boma Pacho efa futa nze, Pacho efa futa babia ndenge mona bojoli. Te, nga napesaka oyo asali site, napesaka bonne chance, mais batala, botalama nde bato, batala nde, botalama. Botalama. Batala mpe yo. Papa Chéri. Oyo nyonso mbongo ya wawa baliaka nzoto mabi. Nzoto. Kati Amerika okobomba nzoto kindoki. Nzoto. Kati Amerika okobomba nzoto mabi kindoki. Akaya mundundu. Mbote ebele na l'autorité, son excellence Basile Olongo Pongo, aza na Goma, apesi ye mbote ebele. Mbote ebele na colonel Pierre, papa na Bram abi Pacho RFI, olo mtoto wa mama, colonel Pierre, colonel Panga Nzeta Mbila Force. Merci. Bosani te le général, l'autorité, chef d'état-major Didier Tumba wana, grand frère, napesi ba eseta. Nabosani te le beau gars de tout le gouverneur. André Kimbuta. Nani? Sommet. Ah, bon retour au pays André Kimbuta. Bien sommet. Auti mobembo mosika, États-Unis, Dubai, Chine, azongi déjà. Nakasi nakutana déjà lobi po toza programme ya Kisasa, po toyeba nini tokoloba na batélévision, parce que nango tosomba 50 bis, batiango mpona transport. Namoni asali ngai da texto, leki na ngai naza deja na Kisasa. Batransport mpe otakomata so pa. J'avais dit ça au gouverneur, ndenge aye boye, apesi diamant bakiti yango na 500. Na 500. Donc là, ça pas pas la société ya bacongolais so biloko, bacongolais bazovivre bien te, bacongolais bazolia bien te. Donc okoloba mpe mo moko bacongolais. Te, na terre te, na terre te. Mpona nini? Tola mission musique, tola mission yango wana te. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandaki biso na Congo France. Merci boconsommer Congo France, site na bino ya site moko olandeyaka Congo France, site oyo epesaka bino baactualité ya solo, site oyo ma okoti otele ya te, biloko mwa lokuta, batetre ya lokuta te. A biso okosaka te. Malolo, le risque de Congo lia vema Coca-Cola. Mama ko toujours azokitaka age. Ah, mama Emili Nzemba, motema tosipele ya mbetolo. Vraiment bocontinue vraiment. Mama vraiment apesaka biso baconseil. Ta lelo grosse minir abali likolo ya baconseil ka bamama Emili Nzemba, motema tosipepele ya mbetolo. Nakobosana te babika demi de Arijana nde nazoyebisa bino. Arijana, motema ya nani ya? Arijana. Élysée Mboma. Arijana demi die. Apesi Bijou Mboma. Tala. Député na biso Bijou Mboma. Demi. Apesi mbote ebele na Pape Mokendi, la patoche, motema ya Christelle Ngoma la Fourlese vraiment vie nanga. La baronne. Fourlese pasolaka so bien. Bato nyonso balandaki biso, tokutana mokolo oyo elandi. Merci beaucoup. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.